L'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Toti kota la sortie médiatique ya mama na biso, mama waro, mama ni mama, Olive Lembe Kabila. La femme au grand cœur, la femme qui a toujours été aux côtés des petits peuples, la femme qui a toujours été, qui a toujours fait secours à tout le monde. Tomoni balingi basala ye mabe. Batumoko boye bazangi manière. Nalingina lobela makambu oyo parce que namoni beaucoup de femmes congolaises à l'occurrence de Mama Congo elle s'est appuyée pour naye ezalaki récite pour naye asepeli na ndenge balingaki ba boma Mama Waro Mama Olive Lembe alors nangina pesa pour devina nga concernant makambu oyo parce que eza ko engager vie humaine et puis une première dame ata aza susuté mais elle fit première dame ya Congo aza na droit ya protection. Tout comme tout peuple congolais a droit à protection, droit à vivre. Alors, nini et sali batubaya kota laye, na absence ya mubali na ye. Soki Joseph Kabila zala kiwana, elingaki zala, liwa ba ingaki ba bomaye, ou bien nini. Totali pe bandeku ya FCC, ya parti ya Joseph Kabila, ba eko reconforté ye après ba incident malheureux wana, ce qui était vraiment à féliciter, na moni vraiment que madame Kabila, otobenga ka maman Olive Lembe, a se reconforté, a komi vraiment, a zu courage à partir ya ba visite ya batunaye. Même bande konanga, qu'est-ce qui se passe na Congo? Silence oyo Raïs Kabila zako sala. Silence na ye. Pourquoi ezako tungisa batu ebele? Malgré attaque ya ndaku na ye, malgré tentation ya koboma mwasi na ye, azako lobaliso, azolobane kakate. Silence kaka. Batu bakomi kofinga ye. Oh, mobali na yo ya kindenge nini, bino boza ba criminel, bosali boy, bande konanga ba kongole, bande konanga peple kongole. Batu oyo, bolobaki bolingi bangoli susu na pouvoir ete. Batika pouvoir, bakoma ba petit peple. Bakoma na bango batu simple. Mama Olive tomona kae, ba place nyo sa koma kamarade ya banani oyo, ya ba comédienne ndeska bokomo na ye asala ka makambu bilanga na ye na kana facilité ye na mobali na ye bolingaki bolobaki bolingi bango na pouvoir ete batika bokonzi basali manda na bango après manda ba sali passeso ya pouvoir bake na makambu na bango balobaki kaka boy Rais Kabila lobaki soki boza na posa na nga posa expertise na nga nakozala toujours wana au service de la nation. Akena naye alobakati. Si kabino bozui, mutu oyo bolobaki aza bien. Mama Makongo, bolobaki Tshisekedi nde boza naye posa. Bolobaki boza na posa ya changement. Bapesi bino changement. Batiki bokonzi, bapesi bino bokonza. Depuis que Tshisekedi aza na pouvoir, batu nyonso baza kolobaki, mievo rais. Ke Tshisekedi. Kote ki président, batu nyonso baza koloba mievo Joseph Kabila ke Tshisekedi. Kote ba première dame, mutu nyonso ayebi ke mama Denise Nyakeru aza première dame, mais aza na niveau ya mama Olive Lembete. Eza la kote expérience politique. Na koloba kote pe éducation. Mama Olive Lembe, baza koyeba ye kaka na kilelo, oto yo kaka na ba histoire na ye, soko tali biographie na ye. Elle fit azamu tasala déjà na muze Kabila. Donc tala ba tawana plus de 20 ans azana makambo ya politique. Donc ba seri ba Tshisekedi baza komela ba champagne, baza koteka ba pizza na poto. Ye azana politique na Congo. Mama Olive Lembe pendant que ba Tshisekedi baza komela, baza koteka ba pizza na poto, mama Olive Lembe azana politique na Congo. Azo sala politique na Congo. Ti ayeko bala Joseph Kabila azalaki deja na kati ya politique azalaki soki mutu ya renseignement donc atanga deja ayebi stratégie ya mboka ayebi makambo ya mboka c'est un situé aza mwasi oyo ayebi politique aza ko vivre na kimia
bino boe ko deranje ye. Sika awa, bino batu bolobaki ke batika ki bokonzi, bino bo konza. Bota la insécurité oye komi na mboka. Bota la insécurité komi na mboka. Kokoma na nivwa ko ya ko ya ko lukisa mutu. Na nivwa wana. Bota la ba video bino moko na rezo sosyo. Bota la nenge makamoza ko tambola na rezo. Wanande boko benga ordre. Wanande boza ko benga justice. Bino batu bolobaki bo babo changer au gouvernement. Bino batu boponaki Tshisekedi. Yango wana. Sika lelo bokomi kolela. Bokomi koloba. Bokomi koloba loba. Sika tala boye bisanga sika. Soki babo maka. Mama Olive Lembe. Aza sitoye lokola batu nyoso. Yepe soki ya kufi. Batu bako lela. Batu bako tuna. Nini nde esalaki. Nini nde esalaki batu bako mana nivou kende ko. Sabote ndaku na ye. Nini nde esala etindaki batu bako matina nivou kende ndaku na ye. Soki ezaba milisi. Soki ezaba tuya gouvernement. Nini nde ezalaki motivation ya kokomisa bango place wana. C'est ce qui est important. Il faut eloko kolobela yango wana. Qu'est-ce qui a motivé bato na bakene na ndaku wana? Et sika citoyenne paisible aza ko vivre paisiblement na ndaku na ye. Aza ex premier dame, aza na droit ya protection. C'est la constitution baza ko protéger ye na ba bien na ye nyoso. Aza mutu akozala protéger en vie. Eza constitution eza ngaite. Sika mutu constitution eza ko lobela pona protection. Baza ko protéger ye. Batu babanda ko sala biloko ya boye. Soki boye ko lobela ngate ke non depuis ba sala boye bango batika pouvoir, batika deja. Basala makambo ya bien, basala makambo ya mabe, basala batana bango, batike la pe batu misusu. Sika bino batu bozu pouvoir lelo. Bola kisana bango ke bino boleki bango na justice. Bola kisana bango ke bino boleki bango na sécurité. Bola kisana bango ke bino boleki bango na kobongisa mboka. Me loko tozomo na tilelo. Boza ko sacharne na makambo ezanga mituna makolo. Boza ko sacharne contre mutu oyo akomemela bino solution te. Ce n'est pas que soki lelo boke ko sala nani mama Olive Lembe bosali mabe. Nde kumwe kubunga. Ata soye bobomiye. Bote kubebi sabiloko na ye. Eko shanje sistemi ya mboka te. Ilfo bino moko nanu. Bola kisana mboka mubimba. Bola kisana monda cheke. Bozwaki bokonzi na tina. Bola kisana monde ke bozwaki bokonzi na rezon. Boza kapabla ko transforme. Boza kapabla ko shanje. Bino konye toza kumona. Eza biloko Joseph Kabila Atika. Eloko nyoso eza wana eza makambo Kabila Atika eloko ya sika izati sika soni yango bozoko ya ku sopango na batu nyoso soni yango ya nini bande konanga soki bozoko kati botika pouvoir soki boza na force te botika pouvoir president wana za aza malade president wana za malade na Belgique olie bozala na esprit ya kotonga même hôpital parce que bolobaki kiseke Kabila sali eloko te bino boko sala. Président zo kendika na hôpital ya Libanda. Kosala ba soins médicaux Libanda. Pourquoi zo sala na ndaku te? Na kati ya mboka te. Parce que aza premier citoyen. Yenda aza ko garder so ya mboka. Pour ceux qui aza incapable ko se sala ya ko se faire soigner na mboka. Ce qui soins médicaux aza na problème. Ceux qui aza na incapacité ya ko bongisa soins médicaux na Congo. Yazo kende Libanda. E bongo ba o baza na mbongo te bo kende wapi. Ba oye baza na mbongo te ba okende wapi. Boza kolela na kombo ya mutu Atika pouvoir ya soki seta soki siza. Atika la nebino pouvoir. Ape sa penda ki bokozi na ndenge ya mabete. Pasasyo ya pouvoir na miso ya batu. Ba pesi Tshisekedi pouvoir. Soki lelo mboke za na problem. Boko ndanaka Joseph te. Soki lelo problem mboke za na problem. Boko ndanaka Joseph te. Se Tshisekedi ki ye o pouvoir. Eza la soki nenge nini nyo seko koma na pouvoir wana eza makambo chise ya Joseph te boba na kolobateke mboke beba kala e bongo mukolo Joseph Kabila zaki pouvoir mboke zalaki bien mboke zalaki akobeba me ka meme yeto moni afuti ba mbongo soki ba mbongo zya ba nyongo to zalaki nango afuti nyon ba nyongo atiki pouvoir na ba avio to zaki na ba soki kokongo soki ba 4 avio lelo to zana avio. Si d'abord jugé à partir de l'avion, d'abord le baraka mboke zalaki mabe, Tshisekedi depuis combien de pouvoir, abakisi combien d'avions. Depuis azoa pouvoir, abakisi combien d'avions. Botika ba ventir, so ki bozan a problème na mutu. Problème oyo bozan ngo ya sérieux.
ezabino moko. Bo changer mentalité, boye ko la justice, boye ko la droit de l'homme, boye ko la nini vie sociale so ezaka ndenge nini. Bozo ko ka ko gérer mboka te, yango bozo kende kubwa ka mwaka, bozo baten soki nani nde aza cible. Cible ya mboka na biso ezabino moko. Insécurité comme na Congo kolekai, koleka kutu ba Syria ba ya ba réfugié ba Rwanda. Insécurité comme na mboka koleka. Sika bino kaka Marie Olive Lembe au sala nini? Ab nyoso boko sala na Marie Olive Lembe eko changer Congo te. Boza lande prida na makamboza ko sala. Eloko koye la bino sima oyebite. Boyebite parce que ba système na biso ya Congo ezana ba système kaka tozana nu ya ba biso ba Afrique makamba ku d'état ele kimingi. Boza la na prudence, boza la na keba oyebite. Oh, Gil, ma salobakite. Nana lobina silisi na ngai. On se revoit à très bientôt. À plus.